That's what they call me. Promise that you never be lonely. Be the fam, that's what they call me. Bonjour, bonsoir, bandeko nangai, ba mama nanga baleki nangai, bandeko nangai. Lelo ngai lelo, mama Nadege naye ko laksabino recette ndenge nini okupola ba kovi. Kovi na anglais, ba mzuba bien au bruit. Eza ba ba koma British gardening. I don't know if I say why or not. Mais ba benga ngo kovi. Kovi nanga ya lelo nazo sala ngo na Thompson, mais na kati ya kovi nanga na kotia et l'autre côté na kati po na kolia ngona Thompson ya kotumba. Merci na ba onyoso po la vidéo nzamba lola amo na bino et puis ba o bo s'abonner. Merci na ba o bo s'abonner te bo s'abonner massivement na chaîne na ngai na Nadege Mboma Official TV. Ce qui bo s'abonner et ko sala ngai malamu nzamba lola amo na bino. Tika de nzamba lola amo na bino ba o nyoso bo s'abonner na chaîne na ngai lelo recette a lelo ya ngwana na zone sala kovi na Thompson ya kotumba na anglais ba bengi o greeny o greena. I don't know if I say why or not, but yeah, that is the kovi biso to use a no kovi na ndenga poto bo mo na ndenga mama na deja kolamba et puis voilà. S'abonner massivement, please. Bon s'abonner, bon coto, pour écosala nga bien. Ceux qui vont s'abonner na chaîne nga, écosala nga malamu. Let's do it and see how I made my greeting and true. So thank you. Let's do it now. Yes. Bonjour, bonsoir. Ça dépend où est la vidéo. Le longan de konabino, maman Nadege na yeli bino recette ya kolakisa. Na ye kaka kwa enjoute. Ko add one things la. Le lo na yo ko baksa emplis na ba mama. Na yebi ke ba mama mingi bolambaka. Ko vi ndenge mususu. Le longa pe na ye kolakisa bino ndenge nini. Oko ki kolamba ko vi. Na recette nanga ya lelo bomoni naza na kovi nanga yango yo. Deasi na tokisa kyango bomoni ndenge zali naza na mwamba, naza na spring onion owa bengi ndembi, awa naza na tomate puree, naza na onga nanga, naza na barbecue. Yango na osaila seasoni na Thompson, a naza na Thompson nanga na ko tumba. Na recette ya lelo da kovi nanga na ko tchango eloko te. Awa nyoso bomoni bepis, awa nyoso oyo, nazali na all purpose seasoning, garlic and coriander seasoning, chili and lemon seasoning. Awa nazana garlic, donc oyo babengi ay ya poussière, yango na kosaye lango ko seasone Thompson na ngai. Awa nazana keep magie ya soso, nazana tomate ya mbuma, nazana piment, nazana onion, awa nazana ay ya fresh, awa nazana nutmeg o babengi muscade. Ba ingredient nanga nyoso yango bomoni ba mama naza pe na mafuta nanga ya huil. Me na yiba mama mususu za sa depart oko utilize huil ou bien mafuta mbila. It's up to you, but today nga mwana na bino, nga leki na bino, nga ndeko na bino na ekaka ko bakisa en plus na kolakisa na bandeko msi ba mama msusu boye baka ndenge nini okoki kosaela COVID na kolakiso ndenge nini ngai mama Nadege ndenge naza kosalela COVID nanga oyo babengi yango na anglais greening da babengi British garden greening yango bateka yango everywhere okozwa yango na supermarket marché okozwa yango na ba Asda Tesco do wherever kaka a shop nyoso so ke tuni kaka British garden. I'm looking for British greening ba omona omba la moko me ba misuba e bakate yango ba babenga ka kovi ya poto yango yo lelo ba omona ndenga mama na Nadege ndenge na zako salela bino kovi na recette lelo et puis na Thompson na kotumba
Merci na bino nyoso à suivre. Sikoyo na zotia nzungu nanga na moto. Ya nzungu nanga ya ngoyo na zozwa. Mafuta nanga ya ui na kotia. Na yibi ke ba mama mingi mosalaka kolamba kovina difera kolamba mengai. Eh musu pe mama msusu bande ko msusu msusu tango mona ndenga pe mama na dash ndenga saleli ko volo ba eh tika pe na mekano nde mama na dash ndenga saleli ya ye natala toza ko sangsa kaka ba mayele tozo baksa en plus na kati na ma bande ko sikoyo mafuta na ngai za deja na moto na zozwa litungulu na ngai o wabengi onion na zotia na kati apweta na zozwa ai nanga ai yoko kata kata mengai na lingaka kokata te na saela ngo system ya mibimba boyepo na eliso na te na tia ngo apweta na kufina ngo mbala moko elembaka nango ya wana tiaka bo. Mais si maman ba mam si bo mesan ko kata ko kata za problème te na zotia ai nanga après ai nangai après na zozwa tomate nanga ya mbuma na kata kata ki après ko tiango boe na zozwa ndembi nanga ba bengi spring onion na ucha na kati apoi ucha na kati na za kubalula ngo na za kubalula après ko balola na zozwa tomate nanga ya purée o ba bengi tomate paste na zotia na kati après na zo ko balola ngo lisusu ba mama mingi ba yebi kovi bazali et puis bande comme susu ba yebi kovi ba yebi yango ba msusu msusu ba yebi te okipe kotala ndenge mama na deje ndenge na saleli kovi nanga na yeba mama mingi basala nde msusu bande comme mingi basale la kolamba ngo ndenge msusu ba msusu bo yebi yango te ba teka rango everywhere you gonna get even Asda, Sainsbury, Tesco, all supermarket, you're gonna have that. They're calling British Garden Greening. That's the name they call in English. Mais si ko biso na poto batumi ba yebi ngo ba benga ngo kovi na ndenga poto. Mama bo meke. Bon mais quand on sale bon c'est la nango ils ont recette mo bien ils a bien ma classe t'as la cablo qu'a fait ils a bien pour la santé c'est quoi nazozoa kovinanga des na tokisaki nazoko tiango na katia mais avant que tiango fo ba mama boza la sir tomate na yo et belli et longoli solo ya mubesu soko senti so mubesu na tomate na yo depuis ne osangisa ke sto la tomate no ya mubesu ebimi nde oya kotia biloko no na kati siko na zozwa kovinanga na zo kotisa na ko balusa
Bon morning dengue na tie na balusi biloko nanga après na zozoa mai nanga na tizaka mingi mai ya moto de asi na tie na keto wa bengi mbidika na tiza wango mingi po ezaka ba mama mingi msiboye barate ko sale la mai ya moto direct na biloko e salaka biloko e bela bien soko zwi mai ya pio otie directement na biloko au monaka et réduce ça nini moto na biloko et puis comme ça biloko sous ma case c'est parce que faut sous biloko raison et ça le coin biloko faut et bandela kotoka ba mami ngboye barate mais vos va expérience maman Nadesh na zozo mbidi kanangai o ba bengi keto ma ezé déjà moto nango na za potia maman mingi so boye bi système oté bo sala europé sanga raison même mi ba chef o ba sala ka ba biloko ba lambaka bo remakarate ke ba chef mingi so zo lamba biloko ba tchaka ma ya o eza normalité ma y toujours fo eza la moto po ba tumi ba eba système anate da so o landi système maman na dej ndenge utilisation ya ma inanga ya moto yo mo mo na ke ye na na azana raison si ko na za ko ajouter sous sous mai nanga biloko nyo so so la mama nyo so na yebi ke fo mama nyo so yebi fo ko ye ba quantité ya biloko ozola mbele plus quantité na ba utilisation nyo so ozo ko tia fo ko ye ba mesure po biloko na yo ebi mama lamu. Sikoyo nazozwa aubergine o babengi aubergine de sumo aubergine batumisu babenga ngo solo ya mikie yango nazotia na kacha wa umoni solo na ngande nazotia natika ngo boye etoka ya momo ko elimba mena lingate fina na pona na besoin moi bololoana et ça la va bien na santé après ça na zozoa nutmeg o babeng muscade na ko tia kaka muke no ebele mukie kaka mukie après ça nazozwa ongananga na kojute pe mukie po déjà na tsaki déjà tomate purée se na olingate ezala trop que rouge makasi na olingangote donc na uzwa kaka onga mukie na kotia na kati na ebele poko yeba quantité ya biloko ozotia ça dépend quantité ya biloko zo lambena poko tia mesure yo moko yebi ke mesure o c'est bon après ça na zako ko balo la biloko nanga komoni ndenge kovi nanga ebimi sikoyo nazozwa oyo eza aroma nazozwa 1 cuillère ya thé o babengi lutu ya mukie ya café
1 spoon of tea yango nazo utiliser na aroma nanga na kotiango mingi te po na koya ko ajouter cube magie donc longo moni quantité ya biloko nangai na kotia 1 cuillère ya café ya thé ya aroma seasoné d'assez. Après ça, na zozoa. Qu'est-ce que na zozoa? Qui imagine nga ya soso? Ou a bengi ya jumbo? Na rotiango boe, na kati. Nazwi pima nanga moko ya bobimba na tena kati oa bengara pilipili ya bokoko na bwaki na kati et puis na kotika biloko langai e toka nazako kozipikango Ala ozipikango. Après ça, nazoti kango etoka ti ekobela après nakoya ozwa. Mwamba langa na sima na olaksa bino ndenge na itiliza ka mwamba langai et puis bomona next. Siko na minute one atili bloko langa ko vinanga ezotoka. Nazo kende na olaksabilo ndenge ekomi na point ya ko sizone Thompson na wabengi poisson ndenge sko nazo sizone po na sala poisson na ngai na chango na four e banda otumbama a suivre la mama sikoyo na komi awa na etape na ngai ya mbisi na mbisi na ngai eze komi na tapi ya ko sizone na ko sizonango nazotia magi ya liquid na chaka ngo bembisi foko eso kwa mabien ba mama ko longola salte bien bien na mbisi po mbisi no ebi mabien tango zo sizone na tiango mukie et puis nazozwa chili and lemon nangai nazo tiango na kati après ça nazo zwa garlic coriander seasoning nazo chape na kati pour garlic coriander na tie après nazo zwa all purpose nangai seasoné na tie na kati après ko tiango boye nazo zwa barbecue nangai seasoning classic na otiamu. Après na zozoa nutmeg oba bengi muscade
après ko sangisango boye nazo zwa o abengi onga onga soko zana onga te ko chape onja nyo se zana ka dessin nazo chandambu pona ko pesa ngo mwa rouge après ça nazo zwa ginger paste and garlic nazo zwa 1 spoon of tea dans lutu moko ya cuillère ya thé nanga atie na kati après ko tia na kati nazo zwa garlic guenedon ail ya poussière na tia mukie tsusu après ça nazo zwa ndembi nangai lutu moko ya ndembi so moni moko ekokite okoki pe kwa kobakisa susu ndambu ndembi nanga après kotia ngo boye nazo zwa huile nazosantia huile nanga na kati ya mbisi bomoi nde natie après nakozwa lutu na ngai na bandi ko kobalola ngo bandi ko mélange po bia okosala ngo ba mama na biso pe ba banda balakisa biso so osali boye obalusi boye eza pe kopesa rapidité ya komélange mbisi ou bien musulu okoki pe kosala boye ndenge ngai na mélange ngo eza boye quick so moni lutu mwaye te ezosala kobalusa po nini ekota te nde okoki kozwa osali boye bamama biso balakisa biso nde basalaka bamama mingi bayebi yango bamisusu boyebi boye te okoki komeka nimo nde nasali yango ebaluki nyonso mbala moko nde baluki nyonso ebaluki mbala moko mbisi na ngai ya kotumba bomoni ndenge biloko natilizaka mbisi ya kotumba ba oyo basepelaka na mbisi na ngai ya kotumba bomoni sekre ya mama Nadege bomoni seke ya mama Nadege na mbisi ya kotumba ndenge ba ingredient oyo natilizaka nasalaka ngo bon so bati mosusu boza na besoin otia mbisi no ezala mpenza rouge rouge okobakisa mpe onga na yo ou bien onja moke mpo etelisa mbisi no me ngai nalingaka ngo tro te na mbisi mpo nazalaka na besoin etela tro nini te don etela rouge makasi te mpo na na besoin nasanti mbisi na nga omoi nde na sizone mbisi na nga omona okoki mpe komeka oyeba so mungu ekoki okotia bwe omeki mpo oyebaka mungu ekoki soki moni mungu ano nde te simbi te naza kobakisa garlic and coriander na nga ndambo natiaka o mamoi teke boremake teke natie nini mungwa te mpo na mungwa nyonso eza deja awa na kati ya basizone oyo yango moi natilizaka mungwa te na so nazosizone mbisi donc na oyo kaka nyonso ekokisa bamungwa na nga makambo na nga nyonso na mbisi so namoni ke se bon après nde nakotia fishe na nga nakogui yango do nakotumba ngo na four mwende na bakisi pe nazo add mwa mafuta so mwa mafuta esimbi bien te okobakisa lisusu po
bomoni soki moni mbisi ne kokima mafuta te ba mama oko baksa pe ko ajouter mafuta mke po mbisa otumbe bonga ka mwa mafuta e mona na po yango mafuta nde mutekanga ka bepisi nyos apre na za susu ndenge na lakse bino boeza na rapidite ya ko saisonner mbisi mbala moko ba mama na biso ba bandai ko sala boe ba mama na biso bandai ko sala system wo ba ba ke so zo sala boezo ozo ko balula mbisi bien aux autres saisonner biloko nyama so sali boe on senti que biloko nya so e kangi ndenge za boe si comme mam sous boko tuna ndenge nini na zuyango direct mama na tumbi fa ina vandi sang ngai na zana technique ya tom ya mbisi ba o ba yebinga kota ko tumba mbisi ba mo balobaka mama na deja zana lo boko nina ngana saisonaka boe po na e baka deja ke na na technique po ba ingredients mungwa biloko nyoso e kangambala moko po na ko kotumba direct na rupe ko zelisa mais ko na za ka dana technique nde na sele la mbisi nanga donc ba saisonner nyoso za ka deja c'est bon si ko na zo zoa na zo zoa choe nanga oyo ya itumbeli nazo tiango wana et puis nazo ko poser ba mbisi nangai na nino na choe nangai so saisonner mbisi no boy mama eza na technique ya kotumba mbisi na ngandenge ebima rapenza lokola kaka nde batumba yango na makala o na yebaka naza na technique ya kotumbeli mbisi donc nayebi ndenge nini naza kotyango wana mika soki oyo ekoki kozwa place na moni boye ezwi mwa place mwa moke donc na rotika ba misusu wana na tianan oyo ko e tumbama ba oyo boye tikali ba ingredient oyo okobwa kango te eza siko bakobakisaka moke soki pe otyembisi na yo na four donc ozo tumba muke et ozo tala ozo continuer ko bakisa ba épices na yo oyo o mélanger kiango na poisson na yo o ba bengi fish do Thompson ba épices jamais na robwa ko na ba continuer kaka ko bakisa kango likolo ya mbisi bo komona ndenge mbisi na ngai eko bima o mwende na tiango siko nazo kende ko tiango na four pona kotumba a suivre ba mama na ngai siko yo na komi na step na ngai ndenge na yetaki bino na ko tia mwamba na komi na step na ngai ya kolaksa bino ndenge nini na tiza ka mwamba pona ko tia na kovi nazo zwa un peu mafuta na ngai ya huile na ko tia mingi te po deja si na tiaki deja mafuta deja liboso na kalinga ya bepisi na otya mingi te mokie omwende na tie mafuta nanga na moto na kozwa na rapidite ya kozwa mwamba nanga mwamba nazotya mbama na mafuta epuis na bandi mama ko komixe ntango otye mwamba no mbama ko banda mama ko mixe yango ozo mixe ngo na mafuta wana avant mafuta ekoma moto makasi bandi kosangisa yango boye ti e mwamba no ekoma mai nasalaka systeme na ngai ya mwamba boye nayebi ke mama mosusu e mosusu bozwaka biloko nyonso okotya biloko nyonso mbala moko
mingai na sele lango bopo mwamba erozo tiango bende na okani ngona mafuta mbalmo rezo longwa sola mbesu kezala na na mwamba te puis ekozwa otante poti otiango na kata biloko ekozwa otante po biloko no mwamba ebela na bomonde na zosala. Donc au lingate ma foute est to kam ezwa moto makasa pour yo tia mwamba pour eko sale kangami kangami bambuma. Donc tant aux autres tia au senti que ma foute ne comme d'ako zwa moi et comme ko zwa moi moto après tia mwamba no na kati bana mo ko mixer tant aux autres mixer ngo boye ezo koma mai omoni monde ezo koma e komi mai. Je suis comme maï, bongo, nazo ko zwango, nazo fongola. Mwende na balusi biloko nanga, nazo zwa mbala moko, mwamba nanga ona mixe awa. Au senti que cela me baisse et sili. Allez, nazo tiango directement na kati ya biloko nanga. La technique na ya ko sale la mwamba boye même na fumba pe o pe ko sale ngo boye po ko tia directement yeah za nango pe bien mais mwamba ezwa o biloko no tempo ti mwamba ebela encore biloko nanga deja na tokisa kiango ko vinangai deja eza deja ya ko bela donc nango moni na sale la ka mwamba système wana po esa la rapide. Pour biloko eza déjà ya ko bela donc faut ko tsoko lingo landane maman ndenga saleli eza bien okomeka ndenga na sale système mwamba langai même na fumbwa okostize pe boy po ebeli saka mwamba noki solo mbesu elongwa mbango ke ko tiango mbala moko eza ka penza penza te ke o et je vais mettre un petit bloc et bella. Je vais saler la boue. Je vais couvrir en haut les sous-sous. Je vais couvrir en haut les sous-sous. Et tokati et bela après mokomona biloko nangai ko vinangai ndenge ekobima lelo ezali repa ya lelo ezali nazo lamba kovi na Thompson na kutumba na kovi nangai na tie eloko te mais soki ba mama po omoni ke okoka kolamba biloko no kovi na yo sa eloko okwipe kotia musuni na kati mbisi ou bien mbisi okauka. Menga na dal na préféré kol kol sala ngoyo ya pamba na liena bilo msus pembeni. Mais merci na bino ba o union so bolandi ya video e bandeli et puis nazo kende ti na kokoma na suka ba oyo bokoti na retard bo yebite ndenge mama na deja salela ki kovi lelo repère lelo ezali kovi nazo lamba so bolingi boye bandenge mama na deja ndenga saleli kovi na ye. Bokende kaka na Nadej Mboma Official TV bokomona ndenge na bandaki et puis ndenge nazo kende na suka a suivre na bino bandeko na ngai ba mama na ngai na lingi bino mingi et puis na bosanite YouTube team. I love you so much. May God bless you all of you over there. Ba mama, mama sisters, na ligi bino mingi. Merci na ba oda si bo s'abonner ba o bo s'abonner te bo s'abonner massivement pour bozanga ka ba recette ya mama Nadej te po na zana ba recette belezo ya
ce qui osa mutu o zali new oyebina nte ndenge na banda ki naza na ba video pe mususu de yasi na sali okomona ba recette za ebele ebele ebele. Merci na ba papa pe boloba ki mama na deji yo so bakaka ba mama na biso pe ba papa to landa kayo okomi koye koye kola tokomi koye kola kolamba epa na yo. Merci na ba papa nyonso ba tonton bino nyonso na lingi bino mingi. Merci beaucoup lelo na eli bino recette ya kovi na poisson ya kotumba o ba bengi Thompson ya kotumba lelo tokoliango na semoule nga na tilizaka semoule la pembe ba misusu o bostizaka ya jaune eza pe mabete eza malamu menga na prefere ya pembe po pona santé et ça va libum penza te lango na chanza système ya kolela semoule. Merci na ba onyo so bolanda vidéo na ngai nzamba lola amona bino apambola bino bob zanga te ko aimé vidéo partager vidéo et ko salanga malamu po toza ko pesa na kaka ba ide ngande ko na bino na zaka ko ko ya ko bakisa implice na kati ya banda ko na bino ba mama mususu boye baka e mususu ko e bako lamba covid mama na deja eli bino ndenge ni ko lamba covid no ezala ngo très simple so easy et puis so simple okipe ko utiliser ndenge mama deja ndenga sali ko zanga te ko aimer video et puis partager vidéo, s'abonner et puis bas s'abonner à ta maman. I love you so much. To kende na next level. Bokomo nangai à suivre. Bokomo nandenge biloko ndenge ekobele et puis ndenge ekobima. Merci à suivre. Et voilà, siko nazo fongo la biloko nangai. Bokomo na ndenge kovi nangai ndenge ebimi bomoni kovi nangai ndenge ebimi ezali na koliango lelo na Thompson ya ko tumba na kovi nanga awa na sali yango boye ezali na tiango eloko te nimbisa okauka ni Thompson na sali yango ya pamba po naebaki na koliango na Thompson ya ko tumba bokomona ndenge na kolia biloko ya lelo. Merci. Voilà bomoni ndenge mbisi na ngai ya kotumba ndenge bimi lelo na koliango na semoule ya pembe awa naza na pima awa kovi na ngai ya ngoyo. Now is ready to eat. Okoliango na semoule, okoliango na loso, okoli yango na kwanga, sa depa eloko nini okoki kolela na kovina. Even pe makemba o babengi plantain okoki pe kolia nango eza na problème te. Kovi ye aliaka na ye na ba biloko ebele ezalaka c'est bon. Merci na ba oyo nyonso bolandi video na ngai bomonaki nde na bandaki epui nde na komi na suka. Ba oyo bokoti na retard, please bokende kaka na Nadej Mboma Official TV bokomona ndenge na bandaki kovi na ngai epui ndenge na komi epui bokomona ndenge na komi na suka. Merci bomoni ndenge recette ya lelo ezali kovi na Thompson ya kotumba ndenge na salelongo na four yango biloko ya lelo toza kolia na mokola lelo. Merci beaucoup na bino nyonso oyo bolandi video oyo nzambe ya lola amo na bino nzamba lola amo na bino. Merci beaucoup na ba oyo nyonso ba mama na ngai bandeko na ngai baleki na ngai nyonso yanga bomoni ndenge na bandeke pindenge na komi na suka. Que Dieu vous bénisse.